baza ko violer bana ezala basi za bibali nzambe tikete yo moko mokangoli koleka okangola bana oyo okangola mboka oyo okangola seigneur papa toza na oyo akundela biso te soki yo mokonzi na nguya epa na yo nde okondela toleli epa na yo nzambe okangola mboka oyo mpe na ye kotika basali na yo nyonso oyo bazali na cinq continent na oyo tombola papa mpe totya loboko na yo ya nguya mpo te oyo bazoloba verite bazobundisa bango mingi papa soki yo obateli te soki yo oprotege bango te papa moto akoprotege bango aza te tika ete moto na yo makila na yo oyo osangisaki mpo na jésus christ mwana na yo ebatela bango moto na yo ebatela papa na pesi nyonso na maboko na yo mpe nani ouverture ya priere oyo tobandi lelo ekende mosika bamama mingi barejoindre biso bato nyonso bakoyoka emission oyo baya tosangana tosambela mpo na mboka merci pe parce que yoza nzambo asangisaka merci papa au nom de ton fils jésus christ tobondeli amen amen mama lili okoki kosala su priere mpona le 19 bandeko bakobima bondela mpona journée ya le 19 merci papa pe tozali moyindi beni papa na ntango tozali kotika mpo na maboko na opersper metene papa totiki priere ya le 19 na maboko na yo papa tiki ete mama ndeko mobali mpe mwana oyo nyonso akolanda biso kasi na bapriere oyo nzambe te akobima le 19 eplace oyo mokona moko bakozala basangana mpona konisola monene na oyo lisusu nzambe papa pelite loboko no ezali molai mpona kotelemisa mama moko tata moko mpe mwana moko na moko esika bazali yawo etelemisa bandimi na yo telemisa bana na yo nzambe tozala elongu tozala bomoko pe amesene mpona konitola susu komono kokumisa monene no pe amesene yango tosiki bango kasi na le 19 papa maya ebele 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 mpona kotombola lisusu monene na yo mpe kombo na yo nzambe mpo etoza mikamwa mpo etoza nzambe osalaka oza nzambe ojiraka senyor nayebi te mikamwa ekosala manzambe nayebi te baoyo nyonso bakoyoka mateya oyo ya lelo bapriere ya lelo nzambe nayebi te kopesa bango makasi ya kobenga mpe ya kosangana nzambe tozala elongu towunda elongu elongu na bandeko na biso nyonso papa todesi oyo nyonso monguna koya kodesi oyo nyonso baya kotelemela mpona na tina na likamu tobebisi baplan na bango mikala na bango nzambe par le nom de puissance de jésus christ de nazareth papa todesi baplan na bango etenebisa likamuka nzambe tobeleli sainte esprit molimo no nzambe eleka na kozala kati na biso etuki mitema ya moko na moko azali konada biso kati na minisi oyo nzambe yango tonetolo mpe tokumiso mpo etoza malamu na kombo kitoko ya yesu masiya amen amen kumama yawe kumama nyonso bokolanda tranche oyo ya intercession 2015 année ya kokonkeri mboka na biso mpe basali na nzambe kimia elanda bino na nkombo na yesu babai.